Merci mingi papa Roger pona oyo outi koloba na oyo etali biso ba mama. Merci mingi vraiment, Nzambe apambola yo po ete ozali quand même koyeba valeur na biso ba mama. Pe eloko ekamwisi nga papa Roger, ezali na ba papa mosusu oyo ozali komona ete bavandi awa na ba poto, okomona ete otali ye bolobi mobali yeyo, mais eloko ekamwisi biso bandeko, ozomona moto mobimba mobali azali kosala programme mpo akende kaka na gare du Nord mpo ayoki ete mama Olive akoya, aza koloba mpe ke ndenge nakei boye nake kobeta mama Olive. Ah bandeko, vraiment bozalaka mpe na mwa kilo, bozalaka mpe na mwa soni. Yo kobeta mama Olive na but nini? Bandeko, toyebisaka bino ntango nyonso, oyebi na makambo oyo ya Congo, soki mpenza ovandi oraisonne malamu, bozali kutu bato lelo teke bobanda koloba bato mosusu oyo oyo wana kolabo, oyo wana boye. Bandeko, bomitunaka mpe te, bomitunaka avant ya kobanda kosilika pour rien, bomitunaka. Bandeko, soki bato lelo bazali koganga ete bango nde balingaki mboka, bango nde bazalaki na amour ya mboka, bandeko, ezalaka na eloko moko bato mingi bayebaka te. Bomoni ntango bakadogo babandaki koya, kaka bangbanda oyo na bakonzi mosusu babaramoto, bandeko, bayebisa na Mobutu, balobi ete po to intercaler rébellion wana, il faut ota ebima tosomba baminduki mpo ete tokende kosala contre-attaque vis-à-vis ya bakadogo. Bandeko, Mobutu apesa accord, Banque du Zaïre à l'époque ebimisa bamillion, ebimisa bamillion. Bandeko, bamillion wana, oyebi eloko nini basalaki? Babaramoto bazwa bambongo wana, batia yango na bapoche. Bangwanda nyonso batia bambongo wana na bapoche, bakamati baminduki ya kala oyo ezalaki na bakaserne ya bakanko koloba nini nde bayebisi, babimisi yango, bayebisi Mobutu ke tosombi baminduki. Alors boyebisa biso, ntango bino lelo bobengaka bato bakolabo, eske na ntango wana ngai papa, ngai mama Rosalie nazalaki, ou bien papa Roger na ntango wana azalaki? Banani bazalaki bavrai collabo? Ezalaki bino nde bozalaki bavrai collabo, mpo ete boza kokosa Mobutu. Boyebaki teke ndenge boza kokosa Mobutu, boza komikosa bino moko. Yango wana nalobaka na bana ya Mobutu, oyo ya basi, esika bazali, soki bazali mpenza bato oyo mitu esalaka, bakoki komona mpenza esika nini bato oyo ndenge batiaki papa na bango na erreur, mpe ke lelo mpe na bapoto oyo bakomi koganga mpe koloba. Bandeko, lelo bacapitaine, bagénéraux, banani oyo bazali na poto bazali koganga: "Ngai nazalaki général na ntango ya ex Zaïre, ngai nazalaki colonel na ntango ya..." Oui, malamu, ozalaki, obandi kopesa biso batitre ke bino nde bacolonel, bagénéraux na ntango ya ex Zaïre. Mais ntango bakadongo babandaki koya, banani babandaki kopesa ordre mpo ete basoldat bariposte te, batikela bango nzela vers vers bino te? Bomoni teke bino nde bozalaki bavrai collabo. Yango wana tozali kokamwa na bato mosusu ntango bazali koya koloba n'importe quoi, ezali mpasi mpe mawa. Yango tozali koyebisa na bacongolais, congolais mpe congolaise, lamuka na pongi, tika korêver. Bamakambo nyonso bato bazali koyebisa bino ezali na yango pamba, makambo ya lokuta. Lelo bakomi kokanga bato mosusu bandoki ya na poto, or ke bandoki kaka bango moko. Eske botunaka na Ngbanda te, mbongo ebele ebimaki na Banque du Zaïre à l'époque mpo ete basomba baminduki mpo bakende kosala contre-attaque kuna na nini, na bakadogo? Botunaka ete mbongo wana ekenda wapi? Yango nde toyebisaka bino bacongolais, botika kolanda makambo ngulungulu. Eza na makambo mosusu kutu bakoki koyebisa bino te. Yo moko ovandi kaka otali, olobi non. Ba leader oyo bazali bato ya kolanda te, baza ba faux opposant, bato ya lokuta. Bandeko, mpo na toyebisa bino ete bato oyo ko bazali na ba système moko ya kolinga koutilize bato. Mpo na nini? Parce que boyebi ndenge lelo tozali ya na poto ndeko. Soki yo oyaki mpo ete osalisa famille na yo, osala mbongo mpo osalisa famille na yo, continue chemin na yo. Soki oyaki ya na poto mpo ete osala bakelasi, continue chemin na yo ndeko, komikotisa na bozoba ya ngulungulu te. Biso bakongole makambo oyo tozosalana ezali lelo teke ndenge tozali koloba o barwandais bani bamakambo eza koleka ezala awa na poto, eske barwandais mutu bazali kosala yango? Okomona kongole mosusu ye moto ya liboso azali kobima liboso ya kamera, tozali kobunda mpo na Kongo mpo tolingi tozala union. Oui, bolingi bozala union, mais okomona le même congolais wana otuni voisin na ye oyo bazali na ye pembeni ya 0 mètre awa na poto, bayokanaka te, koswana ntango nyonso, kotongana, alingaka komona voisin na ye azwa lupemba te. Kaka nde moto ya boya kokende kozala na susi ya bato bazali ya 8000 km. Mais il faut babiloko mosusu bojijaka yango ya partir ya awa ndeko. Yango wana bras droit ya Ngbanda le Terminator azalaki na raison, alobi ete ntango kutu tozali nanu awa koyokana ezali te. Okoloba na Ngbanda boye, Ngbanda alingi koyoka te, alingi kaka bato bayokaka oyo ye aza koloba. Ki dictature ebandeli kutu awa nanu tokomi te. Ebongo soki tokomi na esika oyo tozali kolinga kokende, ekozala ndenge nini? Bomoni moto ya mayele ti abendani na ye. Yango bandeko congolais, tozala mayele. Yo moto pe ofingaka basi, tika kofinga ba mama. Ba mama bazali eloko moko ya talo oyo Nzambe atia na kati ya mokili. Il faut kokebaka. Bolobaka makambo mpo na plaisir te, mpo ete bato bayoka mongongo na bino na Facebook to bamona makambo ozali kokoma, me bafingaka mwasi ya public te. Papa Roger alobaka yango ntango nyonso, na felicitaka ye mpo na eloko wana, me nazali kokamwa baninga mosusu basi bazali kohumilie bandeko basi na ba Facebook mpo na kokoma n'importe quoi. Papa Roger, nazongiseli yo maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kozongisela ngai lisusu maloba. Eloko kaka ngai na koloba na bandeko, ebongi na biso ete tosala keba, tosala keba, tosala keba mpo ete na moment oyo eloko ezali ko régner kati na biso na biso ba Congolais ezali nde manipulation. Ezali nde manipulation ndeko. Po ete kokanisa te mutu moko azali ya na kati na poto oyo azali koya koganga ya tokende kobunda mpo na mboka, ndeko kende sopa makila na yo, po ete soki osopi makila na yo ndeko keba. Bango bazali koloba kaka na bato bokende kosopa makila na bino mpo na ekolo, mais lobi lobi soki bazwi mboka wana bokomona kaka bango nde bakokoma bambeli ya minu mibale. Bango ntango balobaka tokende kosopa makila, ebongo bana na bango ya mibali batiaka bango mpe te na kati na rang moko na biso mpo na nini? Arma Tungulu oyo kutu Arma Tungulu oyo lelo balobaki o héros, boza komona ndenge ba circonstances oyo mwasi na ye aza kovivre. Pas même une année bomoni ndenge mwasi wana basundoli ye. Mpo na koyebisa bino ete bandeko ba bolingo, boyebaka ba makambo mosusu oyo bozali kosala. Tosalaka kaka makambo mpo na loyenge te. Loyenge yango nde nde moto ezali kokomisa na biso na bisika ya pasi. Mpe tozali koloba ete bandeko, moto oyo akobenga moninga kolabo awa na poto, kolabo azali te. Kolabo ezali kaka ba Ngbanda bango moko, ba Baramoto, ba nini. Parce que soki bango bakosaki Mobutu na dernière minute te, tango mosusu resistance ya makasi elingaki esalama, Kinshasa wana pe elingaki ekweya te. Mais lokola bango ba preferaki bazwa ba mbongo oyo ya Banque de Zaïre oyo ebimisaki, batia yango na ba mabenga. Mais lelo oyo ti omoni ye pas meme 20 ans, bomoni ndenge ba mbongo yango ba Ngbanda ba, tala kaka yo moto osali 32 ans. Olie ozala ata millionnaire, mais lelo okomi lisusu mutu ya milelo na milelo. Oyo ekolakisa ete bambongo yango bazali kaka soki bazwi yale badépenser, bazwi badépenser, mpo bayebaki ke bakobanda kozwaka kaka. Lelo lokola bakangeli bango bizibeli, nde sikoyo yale bakomi kotalisa bato ke ah, tala boye, tala boye, tala boye. Yango wana tozali koyebisa bino Bakongolais, il faut kosala keba. Mpe na koyebisa na bandeko basi, ezala bandeko mibali, bokeba, bafingaka bamama ba en public te, parce que bamama nde baza kosala ete biso mibali tozala même résistance ezala, parce que ezalaka wana komona ete papa ntango mosusu azwi problème moko, ezala na mosala, ezala wapi, mais bamama nde bayebaka ndenge nini ya kozongisa esprit na biso na esika. Yango nalobaka ete soki Nzambe akelaka basi te na mokili oyo, biso bapapa tolingaki tozala na baméchant koleka même balion, mpo tomonaka même soki tosiliki ndenge tokomaka. Mais toyebaka ndenge nini bamama nde bayebaka ndenge nini bazongisaka biso na kati na esika. Yango wana nazali koremercier bamama nyonso tu, mpe nazali ntango nyonso tu na kotikala ntango nyonso tu kokumisaka toujours bino, mpo ete grâce na bino nde lelo oyo biso bapapa tozali korésister. Mpe nazali koloba yango, ezali ya solo. Ntango Nzambe alobi likambo na likolo, ekokisami. Oyo azali na likambo ya moto, azali na likambo ya koloba na mokili oyo na kati na bato, mpo ete likambo yango esalama na baseconde, ezali mpe lisusu mwasi, mpo ete mwasi akoki koloba kaka likambo na baseconde, mobali asaleli yango mbango. Mais yo mobali, loba likambo, okomona ndenge okobanda kobeta ba nayebi te. Mais yango wana eloko nazali koyebisa bino bandeko, tozongisa valeur ya basi esika ezalaka. Totika kofinga bamama en public, ezali malamu te. Yo ndeko mwasi, ntango ozali koya kofinga même nzoto na bino basi liboso ya mokili, ezali malamu te. Eloko wana Nzambe apesi bino ezali na valeur ya kosakana te, ezali na valeur mpo boyebaka te. Bakangela yo foto ya mobali oyo azali likolo ya mama, otala ndenge bilongi yango ya biso bapapa ndenge okomaka. Mosusu mpenza bakozwa foto na balakisi oyo babi: "Tala papa Roger oyo owangani." Olobi te, oyo eza nga te. Mais bomona ndenge nini tokomaka ntango tozalaka likolo na bango. Ebongi malamu toyeba korespecter bamama. Bamama bazali bato nde bazali kosala ete monde ezwa mwa équilibre, à part Nzambe. Mais bango nde basalaka ete biso bapapa tozwa équilibre. Mobali mosusu okoki koloba, biso mibali tozalaka: "Nga nde nasalaka mbongo, nga nde." Oui, yo nde moto osalaka mbongo, mais soki mwasi afungoleli yo motema te, ndeko, okokende mpo ozokende mosala wana, oza kosala, oza kosala makambo mpe ya malonga eza komonana te. Mais soki mwasi afungoleli yo motema na kati ya ndako, okomona makambo na yo tout vert vert, kitoko na kitoko, lupemba na lupemba. Oyo wana ezali mpenza ya solo. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.